tali pai na yo Israël azana kati na Babylone miso na itala kesika Yerusalem ezalaki naza na mabele kasi naza wa mabele te banguna na ngai bazana posa komona suka na ngai banguna na ngai tambe bazana posa komona suka na ngai soki na kolunga soki fe na kobebisama nazala oyo banguna bakanisi te nazala oyo yozali kokanisela ngai nazala oyo banguna bakanisi te papa oh papa oh papa ya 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 baini banga ye bazana posa komona ebembe na ngai banguna na Nzambe bazana posa komona ebembe na ngai soki na kolonga soki pe na kokweisama nazala oyo bango bakanisi te nazala oyo yolobi na liloba etenga nde nazali mokokisa liloba eza yo natanye kuluswe nande yopesa bakristu elonga apena jalileki na yo nasimbi na ngai elonga yondoza na maloba na bomo nakende lisusu wapi nde papa na ngai liboso na ngai mpe na banguna na ngai yango ntango etondaki meke asimaki lindanda betaki nzembo masanjo ngai mpe na wija lelo nasengi otya mesa liboso ya banguna na ngai otango ekotonda batatola ete nasanza basole bakota na yesu intere na yo ye longisanga ye longisanga ye longisanga ye longisanga ye nasimbili nanga ye na beti pe na leli longisanga nzambe na nkembo liboso na ngai mpe na banguna na ngai yango ntango etondaki meke asimbaki lindanda betaki nzembo masanjo ngai mpe moyebi ya lelo nasengi otya mesa liboso ya banguna na ngai otango ekotonda batatola ete nasanza masolo bakota na yesu intere na yo ye yo nzambe na ngai elika nanga elonga nanga yesu bikamwa nanga nasimili na beti pe na leli longisanga yawe Seigneur, tu es l'éternel, mon bon berger.
ekeseni na bomoi nanga nyonso Yawe ekeseni sangai na batoli nanga nyonso Yawe ekeseni sangai na bango na yeso yo Ayemete lokola bashingi ngai. Gloire au Seigneur, gloire à l'agneau de Dieu, gloire au Créateur du ciel et de la terre, Kombo ya Mokonzi et Kumama au-dessus de tous les noms. Que le nom du Seigneur soit béni, soit béni, soit béni. Amen, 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 amen. Amen, amen. Et acclamons Jésus, le roi des rois. Kombo na Kolo et Kumisama au-dessus de tous les noms. Les colonnes va Kombo nyonso. Wazan Zambe Walekina Makasi nyonso. Gloire à l'agneau de Dieu, gloire au Créateur du ciel et de la terre. Aza Makasi na biso, Aza Elika na biso, Pe Aza Bolingo na biso, Kombo na ye Ekumisama. Les colonnes va Kombo nyonso po Azali Nzambe na lola Nzambe na nguya nyonso. Topamboli lisusu na poko na lelo. Aza malamu asangisi biso akumama. Akumama au nom puissant de Jésus-Christ. Voilà, tango na biso benemi liboso na Nzambe na bomoi. Kolona biso akumama pona bolamu asali biso pona ngolu na ye na kati ya bomo na biso mitema na biso ezwi esengo toyepai na oyo alekili kolona nyonso oyo azali kona nguya nyonso aza mosantu ya basantu nyonso. Amen, amen, amen. Kolo akumama tobandi osala priere ya ouverture na kombo na Yesu. Kolo na nkembo Nzambe malamu Nzambe na nguya elikia na biso oza makasi ya mitema na biso Nzambe toyeli lisusu epai na yo mpona kotombola yo mpe kozala reconnaissant na bolamu nyonso oyo osali kati na bomoi na biso Nzambe. Merci mpo tobatelamaki epai na yo journée mobimba kolo na ngai tobimaki totamboli banzela ndenge na ndenge mpe ozongisi biso na kati ya mabota ya Nzambe. Toza reconnaissant mpona ntina na yango kolo na ngai totomboli bosantu mpe bonzambe na yo zana biso longo du début à la fin molimo santo akamba biso nyonso oya yo te Nzambe to renverser pe to rendre nil sans effet na kombo na Yesu Masia kombo monene kombo etonda na esengo kombo na elunga nyonso nde tolobi amen, amen, amen. Acclamons Jésus le roi, acclamons Jésus, acclamons Jésus, acclamons Jésus. Alléluia, shalom, shalom à tous les enfants de Dieu. Naba oba okomelapso shalom na live à Facebook. Shalom na bino nyonso. Bonsoir à tous. Nzambe alola apambola bino. Nzambe alola alata bino na tango to sangani. Ngolu na ye emonisama na kati na mabota nyonso po ete nkembo ya Nzambe ezipa biso nyonso elongo na mabota na biso. Talatina toyepa na Nzambe oyo bien-aimé oyo apesi biso pema, apesi biso kimia, apesi biso esengo. Voilà pourquoi bien-aimé epai ezwami na tango oyo banda kotombola kombo ya Nzambe na bomoi, banda kokumisa kombo na ye, banda koeleve bosantu na ye, banda kotalisa ye combien il est bon dans ta vie, banda kotalisa lolenge asali yo bolamu na journal elo, lolenge Nzambe atambusi libota na yo, lolenge Nzambe asungi bino bien-aimé. Okutanaki na accident mais raté yo te, bamosu bakufi na accident, bamosu bazwi ba problème masasi, makambo ndenge na ndenge ba tremblement de terre, mais Nzambe abateli biso bien-aimé. Donc tolobaki ete Nzambe abateli biso, tolobango lokola récitation te, mais tala ba réalité makambo ekomelaka biso, makambo ngaki poussa na pembe na biso, mais Nzambe a écarté yango, ezala loin de nous bien-aimés dans le Seigneur. Tala tina ozo la reconnaissant et pas ya Nzambe abomoy, ozo la reconnaissant et pas na ye mokonzi alola, olo bane bolamu asaleli na journal de l'eau, ete kombo na Yesu, ekumisama, tobondeli banso au nom de Jésus. Alléluia. Mokonzi na lola, mokonzi na nkembo Seigneur. Tala mitema na biso ezongi epai na yo. Tala mitema na biso eye koluka yo. Tala mitema na biso eye kotombola yo. Tala mitema na biso eye kolobela bolamu na yo. Tala mitema na biso eye kolobela bosantu na yo. Tala mitema na biso eye kotombola yo Nzambe. Tala mitema na biso eye kozala reconnaissant liboso ya kombo na yo mosantu ya lola. Mitema na biso eye pona kotatola elonga na yo Nzambe. Oza monene oza malamu Seigneur. Tika okuma wana yo
tika osanjolama na yo, tika onetolama na yo likolo na nyonso. Mosantu lokola yo azali te, nzambe lokola yo azali te kolo na nkembo, oza mosungi na biso mpe mobate na biso Seigneur. Tala tina biso toye nzambe, tokoki te na makasi na biso, tokoki te na mayele na biso, tokoki te na biso moko nzambe, kasi epai na yo eliki ezali, epai na yo esengo ezali, epai na yo makasi ezali nzambe. Yango toye lisusu papa na ngai, kozala reconnaissant na bolamu na yo, na bosantu na yo pe na bolingo na yo nzambe. Yango na bibele, na nyonso yo saleli biso nzambe, na journal lelo c'est notre Dieu. Papa na nkembo, totamboli banzela ndenge na ndenge, yo osili kosunga biso, totamboli bisika ndenge na ndenge, osili kosunga biso nzambe. Papa topamboli yo, papa topesi yo merci. Yawe totomboli bosantu na yo, nzambe tolobi oza malamu, nzambe tokumisi kombo na yo, oza esengo na biso, oza makasi na biso nzambe. Moko te aza lokola yo nkolo, nzambe na lola, nzambe na bolingo nyonso, nzambe na makasi nyonso. Yondo opesa biso likia ya koyeba ete toza bana na nzambe na bomoi. Opesa biso likia eternel notre Dieu ya koyeba ete toza basantu, toza bayengebele nzambe. Bomele na nzela na Yesu Masia, nkembo na yo monisama, bokonzi na yo kita. Yawe sala kati na biso, yawe sala kati na biso nzambe. Nani aleki yo nkolo na ngai, nani akokani na yo nzambe na lola, nani asalaka lokolo yo mokonzi. Azali te nzambe, azali te nkolo na ngai, azali te pe akozala te. Molimo mosantu, merci pour l'assistance na yo, na kati ya bomo na biso, na nyonso oyo sali, o mokili kwa kosala te, moto moko te na sena moi, aza capable ya kosala la biso, oyo kaka yo nzambe nde okoki kosala. Yawe toza reconnaissant, Yawe to pamboli yo, Yawe to tomboli yo, to kumisi bo nzambe na yo papa, likolo na nyonso nzambe, Yesu na ngai. Boni Mungu na preparaki kufa po na tina bana na mukolo lelo. Senekasi yo longoli biso na kufa nzambe. Otie biso na bomo c'est notre Dieu. Combien de pièges zaki mukolo lelo Seigneur. Olongoli yango nzambe na bibele. Olongoli yango nzambe na nkembo. Opesi biso esengo. Opesi biso elikia. Opesi biso makasi nzambe. Yawe na bibele. Na pamboli yo nzambe. To pamboli mone na yo. To pamboli bo santu na yo. Oza malamu nzambe. O aleki yo azalite kolo. Kuma masanjo na manzambe na bomoe. Netula malikolo na nyonso éternel notre Dieu. Oza mo santu ya basantu. Yonde likia mitema na biso. Yonde sengwa bomo na biso nzambe. Osala kabiso bona mutango nyonso. Yawe tika to pambo na yo. Tika to tombo na yo nzambe. Oza éternel notre Dieu. Oza malamu nzambe. Yango to pesi yo merci. Yango to tombo likombo na yo. To pambo libo santu na yo. Oleki likolo na nyonso nzambe. Kuma masanjo na ma Yesu Masia. Mobateli malamu. Mosungi malamu, mopesi na kimia, mopesi na nyonso, nzambe za bobele o papa na ngai, topesi yo merci nzambe, na kombo na Yesu, okuma mosanjolama, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Amen, amen, amen. Kolo aza malamu okuma ma peuple de Dieu. Tozomi kitsasu liboso nzambe na tango oyo moko na moko ebe tamboli ne liboso nzambe lolengo tambola qui bien aimé dans le Seigneur. Peut-être le Seigneur n'était pas content avec toi. Bien aimé dans le Seigneur dira toute la journée marche na yo liboso nzambe. Comment cela a été bien aimé. Et le connaît bimaki kati na monoko na yo o epesa ki nzambe lokomute. Et le connaît no kanisa ki le connaît no salaki o ezaki en dehors de la volonté de Dieu. O kwa ko benda lisumu na kati ya bomo na yo. Bien aimé le pa na nzambe. Mikitali liboso na nzambe. Loba na nzambe alimbisa yo, loba na nzambe yo kelo mawa, loba ngolu ne sopa na kati ya bomo na yo, na tango makila na Yesu Masia, ebanga ko sala musana ngo pona ko petula bomo na biso. Commencez à demander pardon à notre Dieu, car il est Dieu, il nous pardonne, il écoute nos prières bien-aimés dans le Seigneur et il nous fait sa grâce. Que le Seigneur Dieu de gloire nous pardonne maintenant et que le sang de Jésus nous lave et nous purifie au nom de Jésus-Christ. Prions, alléluia. Seigneur notre Dieu de gloire. Nous te disons un grand merci, c'est notre Dieu, pour ce moment encore, Seigneur. Tu as permis que nous soyons devant ta face éternelle, notre Dieu. Tu nous accueilles dans tes parvis éternels, notre Dieu de gloire. Et nous voulons que c'est notre Dieu. Tu nous pardonnes de toutes les fautes, c'est notre Dieu, que nous avions commises, éternel, notre Dieu de gloire. Nous te supplions, c'est notre Dieu, de pardonner tout un chacun de nous, éternel Dieu de gloire. Oh, Yeshua Masia, Yonde Nzambo Alimbisaka, Yonde Nzambe O Batilaka, Yonde Nzambe O Sungaka, éternel, notre Dieu. Makambono se cause à la difficile, na bomo na biso, Nzambe O Randa Kango facile, éternel, notre Dieu. Et Nzambe na Lola. Nzambe na mawa
kolo limbisa biso Seigneur yawe limbisa biso nzambe na lola limbisa bomo ya moko na moko tiketi makila na Yesu Kristo oyo sopanaki na ngomba Golgota makila na yo nkolo na ngai oyo sopanaki ne kulusu nzambe pona tina bomo ya so éternel notre Dieu nzambe olimbisa biso Seigneur yawe limbisa biso mokonzi alola limbisa biso nzambe na bomo limbisa biso mokonzi na nguya nyonso papa oza malamu pona ngai oza malamu pona bomo na ngai oza malamu pona libota na ngai oza esengo motema na ngai nzambe moko te akokani na yo moko te aza lokola yo nzambe Yesu na ngai osalaka biso bolamu papa tikete bolamu na yo nzambe emonisa makati na bomo na ngai tikete bolamu no nzambe esala na kati ya bomo na ngai tena notre Dieu nzambe petola biso na makila na ntalo makila na Yesu Kristo makila oyo esopanaki nzambe eza bobele makila na Yesu makila oyo esopanaki po biso tozwa bomo esa notre Dieu eza makila na Yesu Kristo haleluya Jésus petola bomo na ngai Seigneur petola bomo na ngai tena notre Dieu nzambe oza malamu obongwani te kolo na nkembo obongwani te nzambe na bomo éternel notre Dieu na tomboli kombo na yo na tomboli bo santu na c'est notre Dieu nzambe na ngai papa kuma ba sanjolama netolama Yesu Masia pona bolamu na pe na bolingo c'est notre Dieu yokela biso nzambe mawa yokela biso mawa éternel notre Dieu limbisa mabe na biso éternel notre Dieu nzambe na ngai nzambe na lola papa oza malamu Seigneur yawo oza malamu éternel notre Dieu papa okumama papa osanjolama likolo na nyonso nzambe oza esengo na biso mokeli haleluya Jésus oza malamu nzambe kumama likolo na nyonso sanjolama likolo na nyonso kolo na nkembo oza nzambe na lola okuma mo sanjolama Yesu Masia oza esengo na biso nzambe oza elike na biso éternel notre Dieu topesi yo merci nzambe topesi yo merci éternel notre Dieu totomboli bo santu na yo totomboli bo nzambe na yo nani aza lokola yo nkolo nani akokani na yo nzambe oleki na nguya nyonso papa na ngai makasi ya bomoi na ngai ezali yo Yesu eliki ya motema na ngai ezali yo Yesu Masia kolo leka na kolimbisa nzambe leka na kolimbisa biso éternel notre Dieu leka na kolimbisa biso nzambe na bomoi papa tomi kabe pai na yo papa tomi tike pai na yo nzambe Yesu na ngai Yesu Masia mawa na yo sopa na kati na bomo na biso mawa na yo monisama na mitema na biso mawa na yo esala kati na biso nzambe tozala nzambe mosusu te lokola yo azali te oyo akokani no aza te oyo asalaka lokola yo aza te nzambe oza mosungi malamu mobateli malamu mopesi na kimia mpe na esengo nzambe ezali yo Yesu Masia olongisaka biso nzambe epai yo biso tokoka te Seigneur epai yo mayele na biso esukaka nde mayele no ebandaka nzambe olimbisaka po osungaka obatelaka po opesaka kimia nzambe okokisaka nyonso nzambe na ngai Yesu Masia mosala ekulusu enganga na bomoi na biso mosala ekulusu ekokisa nyonso na bomoi na biso mosala ekulusu emonisama na bomoi na biso nzambe Yesu nango oza malamu Yesu nango oza mosantu tika na tombola yo tika na kumisa yo tika na tatola yo tika na tombola yo mokonzi alola oza nzambe obongwani te papa na ngai merci Yesu Masia merci mosantu ya basantu merci moyengebe na bayengebe papa na pesho merci nzambe oza malamu kolo na ngai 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 na pamboli yo Yesu Masia nzambe tika makila na Yesu na ngai epeto na bomo ya moko na moko Seigneur o azolanda biso na tango oyo na kati na ligne éternel notre Dieu na téléphone na Facebook na YouTube nzambe papa na ngai na bipai nyonso baolanda biso na website éternel notre Dieu na radio nzambe na téléphone éternel notre Dieu nzambe limbisa nzambe limbisa nzambe limbisa éternel notre Dieu mawana yo c'est notre Dieu que ta compassion éternelle de gloire se manifeste dans nos vies éternel notre Dieu nzambe que le sang de Jésus se manifeste que le sang de Jésus se manifeste mon Dieu mon roi papa tu es le roi des rois tu es le tout puissant le créateur du ciel et la terre nzambe na ngai mokonzi malamu mosungi malamu mobatela mitema na biso ezali yo nzambe osalaka biso bolamu tango nyonso nkolo na nkembo tika ngolu na yo emonisama tika bolamu na emonisama nzambe totemone grandeur na yo na kombo na Yesu Masia nzambe kolo limbisa biso Seigneur yokela biso mawa nzambe yokela biso mawa éternel notre Dieu yokela biso mawa nzambe na bolingo yokela biso mawa nzambe na bolamu nyonso yokela biso mawa éternel notre Dieu merci nzambe mawa na yeso pana kati na bomo na biso makila no peto na bomo na so Seigneur merci Jésus na bolamu na yo merci na bolingo na yo merci na ngolu na yo merci na nyonso sale biso nzambe to pamboli kombo na yo mobateli malamu sungi malamu nzambe leka na kolimbisa biso nzambe oza mo santo bongwanité oza mo santo bongwanité nzambe na kombo na Yesu Masia alléluia que le nom du Seigneur soit béni alléluia Jésus merci papa
oza malamu nzambe kumama likolo na nyonso. Gloire au Seigneur Jésus bien-aimé. Tozo bondela nzambe eza na couple moko mama zo bondela papa zo linga bondela me motema neza makasi to senga na nzambe ete papa o motema ne bukana motema ne fungwama azonga liboso ya nzambe lokola mama zo bondela ayoka souci na motema na ye ete lokola za na souci ya famille kende liboso. Voilà pourquoi yo osangani biso na kati ya mabondeli na butwa lelo me nzambe azo lakisanga eza na image ya ndeko moko ya un papa o motema ezozala mwa moke makasi motema ezozala kilo mpona kobondela. Bien aimé dans le Seigneur to bondela nzambe epai ozokanga bien aimé na moma otia mabolongo na se banda kobondela nzambe longo na mwasi na yo bo banda kobondela parce que nzambe alinga sala eloko asika na kati ya foyer na bino oyebi yango te. Qu'est-ce qui arrivera demain oyebi yango te mais nzambe azomona nyonso bien aimé na moma o nzambe alinga banda ko arranger situation ya couple na yo situation ya famille na yo ya foyer na yo nzambe alinga banda ko arranger nyonso ezonga normal mais bien aimé tozobondela ko soutenir ndeko oyo ete atelema na mabondeli grâce à nzambe eza likolo na ye na kombo na Yesu Christo tobondeli. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu. Gloire au créateur du ciel à terre nzambe. Kolo nazo bondele pai na nzambe. Na ndeko oyo la kisinga est en notre Dieu de gloire. Oyo za la kilo ya kobondela c'est notre Dieu. La maman est en train de prier mon Dieu mon roi, mais lui là où il est assis c'est notre Dieu. Il est en train de s'inquiéter mon Dieu, de se demander pourquoi nzambe nangai. Mais yo za réponse ya pourquoi est en notre Dieu. Quand les hommes se demandent pourquoi, c'est notre réponse c'est toi Jésus. Papa na sengi motema ndeko oyo et simba ma epai na yo. Motema ndeko oyo nzambe ezonga na présence de notre Dieu de gloire. Nzambe nangai telemise na kati na kobondela telemise na kati na kobondela nzambe loboko no etana notre Dieu ebanda kosala ebanda komimonisa nzambe ete ndeko oyo azonga epai na yo à 100% etana notre Dieu atelema nzambe o nkolo na ngai ya oyo sala kabula mono ba oya yo osala kabula mono ba oya yo nzambe simba mitema ya peuple non c'est notre Dieu o nyonso diable azoyisa motema ne makasi nzambe oza capable c'est notre Dieu ya ko changer situation na ye ya kolongola motema makasi o nzambe ya kolongola kilo o na kati ya bomone Seigneur e nzambe na ngai atia mabolongo na se parce que la Bible dit dans le ciel sur la terre et sous la terre tout genou fléchira devant le nom de Jésus et toute langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire du Père. Nzambe merci sala yango papa sala yango nzambe sala yango etana notre Dieu poto témoigner kombo na yo yondo changeaka vie à foyer o changeaka bomo ina moto o changeaka makambo nyonso etana notre Dieu o mungu na bongisa kiliboso o miso na biso zo mona te nzambe kasi yo za komona yango oza komona yango oza komona yango nzambe oza komona yango nzambe na ngai yango na beleli etana notre Dieu ete na tango oyo nzambe papa telema osala telema omimonisa etana notre Dieu loboko no ya nguya nzambe ebanda kosala etana notre Dieu de gloire tomona nkembo na yo tomona nguya na yo tomona makasi no na kati ya couple oyo nzambe bomoko esengo boyokani kimia nzambe et demeurer kati la bango éternel de gloire et nzambe na ngai na pesi yo merci kolo na kembo na ebi ozali nzambe okosala o moto akosala te okomona o moto amonaka te pe osungaka biso nzambe tika mitima na biso esengo papa oza malamu nzambe oza malamu etana notre Dieu na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Oza malamu kolo tumbama likolo na nyonso na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Amen, amen, amen. Gloire à l'agneau de Dieu. Nzamba Zamaram. Akuma ma bien-aimé dans le Seigneur. Nzambo a changé à mitema. Nzambo a changé à lolenge ya bato. Aza capable à kosala ngo bien-aimé. Toza na assurance. Toza na konima. Toza na elikia. Et Nzambo a changé à bien-aimé. Le moment est arrivé. Il est en train de changer les cœurs des gens. Pour na komema bango epai na ye. Mitema comme musika nzambe. Ezonge pa na nzambe. Po ya zana bomoe. Gloire soit rendue à notre Dieu. Amen, amen, amen. Gloire à l'agneau. Tous autant le livre AG, chapitre 2, verset 5. AG, chapitre 2, verset 5. Gloire au Seigneur. AG. Aza après Sophonie. Après Sophonie, avant Zacharie. AG Azaliwana. Chapitre 2, verset 5. Toujours en haut, AG chapitre 2,
verset 5. Na français lobi na biso boye. Batubana Louis II, page 931. Page 931. Agé, Azali avant Zacharie, et puis Azali après Sophonie. Bible lobi na biso boye. Je reste fidèle à l'alliance que j'ai faite avec vous. Quand vous sortîtes quand vous sortîtes de l'Égypte, et mon esprit est au milieu de vous, ne craignez pas. Alléluia. Maman, j'ai causé un mot? Ok, allez-y. Alléluia. Amen, amen, amen. Mais bien aimé, il reste fidèle dans son alliance. Alors, alliance à Sala qui n'a biso, tant que tu dis na Égypte. Et molimo na ye azali kati na biso to bangate. Mais bien aimé dans le Seigneur, tikala bisayo. Moto azal na kati ya bonzambe, moto yo Saint-Esprit avandi kati na ye abanga kelo côté. Voilà pourquoi bien aimé dans le Seigneur, alliance nzamba lobi na biso était atsala ki alliance na ye tango to bimaki na mboka Égypte. Lelo Égypte nous allons bien aimé. Tango zala ki mo pagano. Quand tu étais encore païen, quand tu as reçu Jésus-Christ bien aimé, il a établi son alliance avec toi et son esprit demeure en toi. Voilà pourquoi il te dit ne crains rien. Qu'est-ce qui te fait peur, bien aimé dans le Seigneur? Ne crains rien parce que l'esprit de Dieu est avec toi. Yangozobo ne l'ensemble est versé oyo et pour que ça manakata vina yo. Alliance ensemble enganga na kata vina yo. Et loko moko ebangisa yo te. Molimo mo santu avanda katina yo parce que ceux qui avandi bien aimé, ye mutazo contrôler vina biso, azo contrôler makamunyoso, na tinete vina biso za malamu, totambola malamu liboso nzambe et loko moko te tokobanga tokende liboso jusqu'à ce que gloire nzambe et que se manifester na bomo na biso to bonde na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Nzambe oza monene oza malamu éternel notre Dieu. Oza bolingo pe makasi ya mitema na biso. Nzambe tuma masanjolama. Nzambe letolama likona nyonso. Éternel notre Dieu. Na beleli bo santu na yo. Na tomboli bo nzambe na yo. Oza malamu pona nga éternel notre Dieu. E nzambe. Alliance oyo baki na biso. Alliance oyo salaki na biso nzambe. Alliance oyo salaki na biso éternel notre Dieu. Nzambe na kombo na Yesu. Tobandi kobela alliance oyo nzambe. Eba na komimoni sama. Tango nyonso na bomoi na biso. Alliance na yo nzambe esala kati na biso éternel notre Dieu na kombo na Yesu Kristo. Alléluia Jésus. Omimonisama nzambe na kati alliance no éternel notre Dieu. Omimonisama na bomoi na biso. Omimonisama na mitema na biso nzambe. Oyo za bolingo na biso. Oza makasi na biso éternel notre Dieu. E nzambe oyo sala kanana kosala yango. Oyo sala kanana kosala yango nzambe. Mimonisama c'est notre Dieu. Na alliance oyo la kaki biso. Le moment est arrivé mon Dieu mon roi. Où cette alliance mon Dieu mon roi. E banda konganga. E sala misala na kati ya bomoi na biso. Tomo na loboko na yo. Tomo na nguya na yo. Tomo na makasi na yo nzambe. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Masia. Nzambe na bomo nzambe na lola. Tobeleli yo nzambe. Molimo na yo avanda kati na biso. Molimo na longo na biso kobanga. Molimo na pesa biso makasi nzambe. Totambola na yo elongo. Tosala mokano na yo. Tomona nkembo na yo. Totatula elonga na yo nzambe. Parce que molimo na yo ayeko siéger nzambe. Ayeko siéger nzambe. Ayeko siéger nzambe. Na kati ya mitema na biso. Na kati ya bomo na biso. Nzambe na ngai. Kolo telema. Kolo sala bolamu na yo. Yao mimoni sama nzambe. Yao mimoni sama nzambe na ngai. Nguya no sala kati na bomo na biso. Loboko na yo ya nguya nzambe. Loboko na yo ya nkembo nzambe. Emotama na kati ya bomo na so c'est notre Dieu. Oza nzambo bongwani te. Nzambe likolo na nyonso. Makasi ya bomo na biso. Eliki ya mitema na biso. Ezali yo nzambe. Kolo tikana pambola yo. Tikana tombola yo. Tikana netola yo mokonzi na ngai. Oyo saleza malamu Seigneur. E nzambe na ngai. Olobi na biso alliance na yo nzambe. Ekokata na te Seigneur. Alliance no ekokata na te nzambe. Tango tokimaki na Egypte nzambe. Tango tozalaki bapagano nzambe.
tant tozaki mosika na yo nzambe alliance nous konganga alliance nous konganga na kati ya bomo na biso c'est notre Dieu nzambe na ngai oza makasi na biso nkolo ozelonga na biso nzambe ozesengo na biso etana notre Dieu yawe telema kembo na emonisama nzambe kolo telema bosantu na emonisama etana notre Dieu nzambe telema totatu na kombo na yo nzambe telema nzambe alliance na yo papa na ngai ekota na mabota na biso alliance na etana notre Dieu ebanda kosala makambo ya minene makambo ya kokamwa nzambe alliance na yo papa na ngai enganga na bomo na biso c'est notre Dieu nzambe tobikela na alliance na yo Seigneur tobikela na yango nzambe tobikela na alliance na yo kono na nkembo yawe na bibele tika alliance na yo nzambe enganga kati na bomo na biso alliance na yo esala emonisama etana notre Dieu nzambe na lola nzambe na nguya le Dieu de l'alliance le Dieu de l'alliance le Dieu de l'alliance celui qui ne ment jamais celui qui ne ment jamais oh Dieu de gloire papa tika alliance na yo etanga manakati ya bomo na biso bao toza na sela moi alliance na yo nzambe etanga manakati ya bomo na biso na kombo na Yesu Masia oza nzambe oza malamu oza nzambe likolo na nyonso yawe tika alliance na yo enganga na mitema na biso haleluya Jésus oza esengo na biso yo nde makasi na biso nzambe yo nde lika na biso nzambe na ngai Yesu oza malamu Seigneur Yesu na ngai nana kokani na yo nana zalokola yo nzambe nana sala kalokolo ya kolona nkembo mosantu ya basantu mobateli malamu esengo mitema na biso nzambe ezali etana notre Dieu haleluya Jésus kuma masanjo na manzambe metula maliko na nyonso etana notre Dieu yonde longa na biso pa na ngai yonde makasi na biso nzambe tobeleli yo Yesu tobeleli yo nzambe totomboli kombo na yo bosantu na yo bonzambe na yo papa kuma masanjo na maitana notre Dieu na kombo na Yesu nzambe na ngai nzambe na lola tikete nzambe alliance na yo nganga na kati ya bomo na biso alliance na yo nzambe enganga na kati ya bomo na biso oza malamu etana notre Dieu yawe na bibele topambolo Yesu Masia totombolo Yesu Masia oza nzambe bongwani te oza nzambe likolo na nyonso Yesu na ngai papa merci toza na confiance na yo toza na like pa eno etana notre Dieu haleluya Jésus topambolo Yesu Masia sois béni mon Dieu mon roi na kombo na Yesu Masia haleluya gloire à l'agneau de Dieu gloire au Seigneur des Seigneurs amen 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 kolo akumama nzambe la sala biso bola mwebele awa toye na présence na ye nzambe ayoka biso ayoka libondeli na yo nzambe asalela yo nzambe amona yo nzambe asunga yo nzambe asoutenir vi na yo oyo nyonso ekangamaki à cause alliance bien-aimé tozokota na kati alliance ya bonzambe alliance oyo ekatanaka te nzambe wana asala bolamu na peuple na ye soki meme bitumba famille ezali soki bitumba baninga ezali mais bien-aimé à cause de l'alliance de Dieu ekokriye bien-aimé et qu'on réclame vie na yo et que muto ko toucher à kozala te parce que l'alliance de Dieu va crier dans ta vie. Voilà pourquoi bien-aimé nazo proclamer alliance oyo et kota la kati ya bomo na yo que cette alliance entre dans ta vie maintenant au nom puissant de Jésus. Même ta famille bien-aimée qu'elle soit la bénéficiaire de cette alliance au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, que cette alliance commence à crier maintenant car c'est l'Éternel qui a parlé, que son alliance demeure d'éternité à l'éternité avec nous parce que nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Amen, amen, amen. Voilà, nous sommes dans le livre de Genèse, chapitre 17, verset 2. Genèse 17, verset 2. Gloire au Seigneur Jésus. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Genèse, chapitre 17, verset 2. La Bible nous dit ceci: j'établirai mon alliance entre moi et toi, et je te multiplierai à l'infini. J'établirai mon alliance entre moi et toi, et je te multiplierai à l'infini. Lingala Mama Jackie. Amen. Wow. Amen. Nakosala alliance ngai na yo pe nakopesa yo bana ebele. Nakopesa yo bana mukie te mais
ebele. Ah, et c'est une alliance yangwana. Et c'est une alliance. J'établirai mon alliance entre moi et toi et je te multiplierai en l'infini. Nako sala alliance ngai na yo pe nako pesa yo bana ebele. Ah, tika kwa za ko zela mwana moko azwa bana ebele. Au nom de à cause de l'alliance bien-aimée, bana batonda na ndako na yo, bana batonda na ndako na yo, bana batonda na kombo na Yesu Masia, batonda meke olemba yo moko lo banzambe koki tika nzambe asala mwana ndako na yo, tika nzambe akokisa ozeli pe mingi bien-aimé dans le Seigneur. Chaque jour bien-aimé malobo tozoloba ezo toucher bomo ya ndeko moko moto na tour na ye ezo kokisama na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Mais bien-aimé dans le Seigneur, année passée tolobaki yango, tolobaki année oyo kosila te tokomona bikamo nzambe talande ko na biso ya témoignaki alobini ba docteur balobi kutuke akotika na kobota te na vie na ye, mais tomoni bikamo nzambe aboti bien-aimé yo pe pa ozali loba naza mwasi ya mabota naza mobali ya mabota na kombo na Yesu Kristo. Esala mabongo ndenge ozoloba ndenge ezokokisama bien-aimé dans le Seigneur. Moi si oba déclaraki balobi ke okobota te na vie na yo bien-aimé tala makambo ya nzambe a confondre maele na bango ndenge moko nzambe azo confondre maele na bato oyo batangi na ko bambula na libala na yo asi asali 2 ans asi asali 3 ans 4 ans 5 ans bongo eloko nini azosala kaka kolata kaka bien-aimé bazo changer histoire na minoko na bango na kombo na Yesu Masia. Je crois bien-aimé même avant décembre ici là okobwaka soyi avant décembre ici la bien-aimé okoloba nzambe na nga visiter nga okonganga na mongongo makasi bien-aimé bato bakotuna yo nini olobi te makambo nzambe leki minene makambo nzambe kamusinga makambo nzambe bangisinga. Ah, pona nini alliance ezali wana alobi akopesa yo bana ebele. À cause de l'alliance akokomisa yo mama ya mabota ebele. À cause de son alliance okokoma papa ya mabota ebele. Ah, bien-aimé, bandako déclarer alliance oyo, bandako déclarer alliance oyo bien-aimé dans le Seigneur. Bazo seko libalo balaka te, mais yo zo bala na kombo na Yesu. Batu bazo kamwa, libalo zo pesama na badato kana kite, badate go pesama. Oyo ndima kite ezo salama. À cause de l'alliance de l'Éternel, bandako déclarer yango sale mabongo, bandako bondela na kombo na Yesu. Alléluia. Seigneur, merci nzambe na ngai. Merci nzambe na bomoy. Merci nzambe na nguya nyoso. Mosungi malamu éternel notre Dieu. Et nzambe, moi si oba seka ki nzambe, à cause de ton alliance, aujourd'hui j'établirai mon alliance entre moi et toi Seigneur. Et nzambe na ngai, alliance au pesibiso, alliance akime pe esengo. Tondimi alliance na yo nzambe, tondimi alliance na yo koro na ngai. Et nzambe na lola, papa nango za malamu. Papa nango za malamu, papa nango za malamu est notre Dieu. Et nzambe, le moment est arrivé, c'est notre Dieu. Peuple obamona bana na bango, bazwa bana ebele, basimba bana ebele na maboko na bango, bamema bana nzambe, batatu na kombo na yo, bakumisa bosantu na yo. Et nzambe na ngai, yawo za monene est notre Dieu. Totomboli kombo na yo, totomboli bosantu na yo. Et nzambe na ngai, et nzambe na lola, papa na tomboli yo, papa na tomboli yo, papa na tomboli yo Yesu, bana na yo nzambe, bakobota bana ebele, bakobota bana ebele, bakobota bana ebele, nzambe na ngai, na kumisi yo nzambe, na tomboli eta notre Dieu, papa na pamboli yo, et nzambe na ngai, papa oza malamu eta notre Dieu, papa na tomboli yo, et nzambe na ngai, mokonzi malamu, mosungi malamu, le moment est arrivé, c'est notre Dieu, et nzambe na lola,
topamboli yo nzambe na commission mosanto basantu nzambe nango za monene nzambe nango za malamu éternel notre Dieu nzambe olobi okopia biso bana ebele okopia biso bana ebele osalaki no pa Abraham éternel notre Dieu lelo alliance on ezo continuer de génération en génération éternel Dieu de gloire de génération en génération nzambe ezokoba kaka kozala eza kozalisama nzambe ozofungula mabala ozofungula mabota ata libala ekufaki ntango molai ozongisaka yango ensemble éternel nzambe na ngai papa na ngai naloba nini epai na yo naloba nini nzambe makambo oyo osalaka éternel notre Dieu elekelaka biso elekelaka ngai nzambe makambo oyo osalaka eza minene nzambe na ngai makambo oyo osalaka elekelaka ngai nzambe Yesu Masia nana za lokola yo Yesu Masia nana kokani lonkolo na ngai nzambe tikana belela yo tikana tombola yo tikana kumisa mokonzi nzambe na ngai peuple oyo bakomi ba mama ya mabota ebele ba papa ya mabota ebele nzambe oyo yo lobi yango salaka yango kokisaka nzambe kolo na ngana ndimi Yesu Masia ete yo zokokisa ngo Seigneur na ndimi nzambe ozokokisa ngo éternel notre Dieu yawe kuma masanjolama yawe netulama likona nyonso papa na biso ya nkembo papa na biso ya bolingo papa na biso ya mawa papa na biso ya lokumu ezali yo nzambe tobeleli yo nkolo na nkembo tobeleli yo nzambe na lola mosungi ya kokamwa mobateli malamu ezali yo nzambe papa merci makambo nyonso ochange yango nzambe tokomi bato ya mabota ebele Yesu Masia tokomi bato ya mabota ebele na kombo na Yesu yawe banda kovisite bandeko nyonso éternel notre Dieu nzambe babana poma kobota baseki bango mingi bacholi bango mingi bamoni bango pamba nzambe mais à cause de ton alliance à cause de ta parole mon Dieu nzambe histoire ezo changer totikali na 2 mois tokota na 2018 nzambe toyoka sango ndeko moso abandi mapamboli toyoka sango nzambe na ngai Yesu Masia oza nzambe obongwani te oza nzambe na tomboli kombo na yo oza nzambe na tomboli bosantu na yo oza nzambe olekili kona nyonso oza nzambe makasi ya mitema na biso oza nzambe otombo maliko na nyonso na kombo na Yesu Masia haleluya Jésus oza mosanto za malamu obongwani te kono na nkembo obongwani te nzambe na nguya mokonzi malamu mokonzi na nguya mokonzi akokamwa na kombo na Yesu haleluya gloire à l'agneau de Dieu haleluya nzamba kumama sanjola malaili kona nyonso gloire à l'agneau de Dieu bien-aimé tala ningi nzamba tambolaka na makomi tala ningi nzamba kokisaka maloba na ye alobi na livre 1 Samuel chapitre 2 verset 5 1 Samuel chapitre 2 verset 5 1 Samuel chapitre 2 verset 5 la Bible nous dit ceci: ceux qui étaient rassasiés se louent pour du pain et ceux qui étaient affamés se reposent. Même la stérile enfante 7 fois et celle qui avait beaucoup d'enfants est stérile. Pardon, est flétrie. Ah, nzamba za monene. Maman, j'ai que yango. Un instant, maman, c'est parfois on est katanya. Au quotidien, gloire au Seigneur. Allez-y, maman. 1 Samuel 2, verset 5. Yeah. Alléluia. Amen, amen, amen. Ah, nzamba za malamu bien-aimé.
awa ana zolobela Penina tango azopambola nzambe na bolamo nzambe asali ye tango Penina azalaki kobota azosepela azomona ke yende akoki azomortifie ana na badimension nyonso bien aimé mais le jour où ana abotaki balobi mabota Penina esilaki yango alobi oyo azalaki kobota astope akobota lisusu te mpo oyo azalaki stérile abota mbala sambo. Nzamba aza monene bien aimé nzamba aza capable apeso 7 na mbala moko. Tu peux avoir 7 oh bien aimé et salamela yo na kombo na Yesu Masia ozeli tango molai tikana na biso bien aimé ozeli tango molai. Combien de personnes va l'obéir ma paix, belle famille va télé mes pailles, baninga va télé mes pailles, moninga na boti, a komi ko chayo misu, so ki lo lengi nezo comprendre ete, oza komi tuna, mobali atala yo, azo kata kolobate bien aimé, yango zo loba na nzambe, ngonga nanga ebeti, ngonga nanga ekoki sami bien aimé, e komi moment nzamba visiter yo, e komi moment nzamba mi monza makati na yo, stérilité pe ko kozala bien aimé, e loko zo zela na vino na ekoki sami te, loba na nzambe ngonga na ngai ekoki na simba yango na mona yango na zwa mokanda na ngai na récupérer nyonso ya ngai na kombo na Yesu Masia. Notre Dieu est capable bien aimé si seulement que tu crois dans tout ton cœur bien aimé dans le Seigneur. Nzamba zo sala yango zo bondela nzambe ozo bisa nzambe te nkolo na lingila mona lipamboli x7 ebanda komata tour na ngai ekoki na kombo na Yesu banda kobondela avec la foi que tu as. Nzamba zo produit miracle na tango oyo. Oh Jésus le roi des rois, Jésus le tout puissant. Nzambe na makasi nyonso elika mitema na biso nzambe le Dieu de miracle, Dieu le grand roi, c'est notre Dieu. Alléluia, c'est notre Dieu. Le Dieu de miracle, il est le grand roi, Seigneur. Et nzambe na ngai ozamonene papa na nkembo ozamonene nzambe. Le moment est arrivé, le moment de la bénédiction, mon Dieu mon roi. Celle qui était stérile, elle a enfanté 7 fois, mon Dieu mon roi. Anne a commencé à chanter. Aujourd'hui, Seigneur, je veux voir une Anne commence à chanter. Je veux voir une Anne commence à chanter. Oh mon Dieu mon roi, quelle Anne de ce soir commence à chanter maintenant, mon Dieu. Commence à chanter que l'Éternel m'a donné 7 fois encore. Eh Yahweh, eh Zambé, waza kozela mokanda ebima na kombo na Yesu. Wazo zela libala neko kisama na kombo na Yesu. Wazo zela mosala neko kisama na kombo na Yesu. Nyoso toza kozela nzambe eko kisama na bomwe na biso. Eko kisama na bomwe na biso nzambe. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Mokonzi na lola, mokonzi na nkembo, mokonzi malamu, mosantu ya basantu, yonde likia na biso, yonde sengo na biso, yonde makasi na biso nzambe, oleki nyonso papa na ngai, nzambe na lola, na tombo libo santu na yo, na tombo libo nzambe na yo, Yesu pesa, Yesu fungola, nzambe na nga fungola etana notre Dieu, yawe fungola nzambe, oye kangama ke fungwama, libale fungwama, mabote fungwama, musale fungwama, mikande fungwama, nzambe na nga nyonso fungwama, chômage sila nzambe, na kombo na Yesu Masia, nyonso tozaki kozela nzambe, epesa mela biso nzambe, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. Alléluia Jésus, tu es le roi des rois, le roi de mon cœur, le Seigneur des seigneurs, le tout puissant des puissants. Nzambo asangisaka, Yahweh, oeza spirituel, na oeza physique eza eloko moko. Nzambo za capable, ya kopesa nzambe, fois 7 nzambe. Yahweh ana yembaki na raison, ayembaki yango malamu. Ete nzambe yoko pesa, nzambe yoko pesa, nzambe yoko pesa, nzambe yoko pesa kakaka, nzambe yoko pesa kakaka. Yango lobaki demandez on vous donnera, cherchez vous trouverez, frappez on vous ouvrira. L'heure est arrivée mon Dieu. L'heure est arrivée mon Dieu mon roi. Nzambe na nkembo, papa telema osala, papa telema osala éternel notre Dieu, nzambe na ngai, ba bazozela ba rendez-vous médical, éternel notre Dieu, Yahweh telema osala, na ba rendez-vous médical nyonso Seigneur, Yahweh telema osala, soki ba intervention chirurgicale ko salama, Yahweh telema osala éternel notre Dieu, car nous avons besoin de toi. Nzambe, musale pesa na kombo na Yesu, musale pesa na kombo na Yesu, musale pesa na kombo na Yesu. Nzambe, moto na moto azana ngonga na Yesu.
Yahweh, ozo kutana kati ya bomone c'est notre Dieu. E nzambe na nkembo, papa pesa na peuple na yo, pesa na peuple na yo, o baza kozela, pesa bango yango c'est notre Dieu. Bamona loboko na yo, bamona nguya no nzambe. E Yahweh, baba ozela bango na ba tribunaux c'est notre Dieu. Bamona loboko na yo nkolo, bamona nguya na yo nzambe, pe batatu la kombo na yo Yesu. Oza monene nzambe, esengo na biso, elonga na biso, makasi na biso nzambe, ezali etana notre Dieu. Baba baza maladi babika, maladi ya mbasu babika, na kombo na Yesu Masia. Oh Dieu de gloire, papa confirme kamaloba na yo, oh confirme kamaloba na nzambe, na kombo na Yesu Masia. Confirme ta parole mon Dieu, confirme ta parole mon Dieu. E nzambe na ngai, nana leki yonkolo, nana leki na makasi, nana leki na makasi est notre Dieu, nana leki na makasi nzambe. Alléluia Jésus, oza malamu c'est notre Dieu, oza malamu éternel Dieu de gloire. Alléluia Seigneur, alléluia c'est notre Dieu, oza malamu c'est notre Dieu, oza malamu nzambe na ngai, elonga na biso, elikia na biso, esengo na biso, oza nzambe, oza nzambe. Alléluia, oza makasi na biso nzambe, kuma masanjo na c'est notre Dieu. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ah, gloire au Seigneur Jésus, Azan Zamba Bongwalité. Tozaka na 1 Samuel chapitre 2, tokiti siko na verset 9. 1 Samuel chapitre 2, toki na verset 9. Alobi na bishoboye. Il gardera les pas de ses bien-aimés, mais les méchants seront anéantis dans les ténèbres, car l'homme ne triomphera point par la force. Alléluia. Amen, amen, amen. Allez-y, maman Jackie. Amen, amen. Ah, nzamba samara mwazoro kumu. Azamonene, azamonene, azamonene. Alobi alongi sakaba oba banga kaye. Ah, nzamboyo. Nzambo azamonene. E batuma be bakufa karakati ya molili. Ah, nzambe. Bake wapi. Muto kufi na molili ake wapi bien aimé. La souffrance éternelle a commencé. La souffrance éternelle a commencé. Yanga bi muto alonga kana makasi na été. Ce n'est ni par la force ni par la puissance, mais c'est par mon esprit, dit l'Éternel. Ngomani ne telemi liboso na yo. Qui es-tu grande montagne devant la vie du peuple de Dieu? Qui est-il grande montagne? Si cette montagne c'est une maladie, qui est-il cette maladie qui dérange la vie des enfants de Dieu? Ce que c'est qui kozanga mokanda, qui est-il grande montagne? Pour la kozanga sabana ensemble mikanda. Makomero be pai makona biso nyati epesa meli bisho moka nyoso nyati epesa mela ona kombo na Yesu, epesa mela ona kombo na Yesu. Loboko nzambe ezipa yo bamona yo te soki bakorefule batu, bamona yo te soki bapia batu bareje, bamona yo te soki bapimela batu mikanda, bamona yo te, bamona yo te. Je déclare que bamona yo te, je déclare que bamona yo te, je déclare que bamona yo te. Je le répète encore, bamona yo te na kombo na Yesu Masia, parce que yo zali na enembo nzambe, ozana alliance nzambe, nzamba pona yo avant obotama na libumwa mama asala ki au service. Yo botami ozana bilembo nzambe, ozana puissance nzambe, ezala papa na yo, ezala mama na yo, alinga luko na molili akomona yo te. Moto nyonso akoluka na molili akomona yo te. Oya koluka libota na yo ekweisama po batiola libota na bino bakomona bino te, à cause de l'alliance de l'Éternel et à cause de la crainte de Dieu qui est en toi. L'Éternel garde ceux qui le craignent, bien-aimés. Tu as la crainte de Dieu en toi. Laisse que la sagesse augmente encore. Laisse que la sagesse augmente encore. Laisse que la sagesse augmente encore. Mayele mata, mayele mata. La crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. Laisse que ta sagesse monte, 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 monte,
monte, monte encore, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ. Tika nzambe atombola yo, atombola na libota na yo, bokende liboso po nzambe, nkembola ye, emonisa na kati ya mabota nyonso. Alléluia. Et c'est mon avis sur ses pas, il bien-aimé. Il garde de part de ses bien-aimés. Mais les méchants seront anéantis dans les ténèbres. Et quand vous êtes méchant, batumabe bakufa na molili. Parce que balingo tika mabe te bien-aimé. Moto asale la kamabe akufa kana kati ya mabe. Ah nzambe. Eza pasi. Ce babongwanite eza pasi. Les ténèbres d'éternité en éternité. Et Bible benyango les ténèbres du dehors. Molili ya libanda. Donc, bazu molili yango ba placer yango quelque part. Siko bato mabe ba kotia bango na molili wana. Na kati ya molili yango moto ezopela. Na kati ya molili yango bazo souffrir. Ba nyama ya mabe ezolia bango ba scorpion. Ezo faire tourmenter bango bien-aimé. Ah, pona nini muto akanga mabe na sena moi. Ah, mwana nzambe. Mwana nzambe. Mwana nzambe ozala bilembo ya tata. Bilembo ya tata eza bilembo ya mawa. Bilembo ya bolingo. Bilembo ya ko supporter même ba faiblesse. Ateleki makasi. Mais loko oza bilembo ya tata. Tata za bolingo. La Bible dit Dieu est amour. Et il est l'amour. Il a l'amour. Ah. Dieu est amour. Il est amour. Et il a l'amour. Nyonso wana eza nzambe. Mais bien aimé, il faut bisope. Tokoma lokola nzambe. Tozala na bolingo. Pe bolingo kuta makati na bombo na biso. Mais bien aimé, manifeste toujours la miséricorde. Car notre Dieu est miséricordieux. Bien aimé, tout ce qui est en Dieu, et ça la partage dans ma vie na biso. Que cela soit notre partage. Parce qu'il est Dieu bien aimé dans le Seigneur. Quand il se lève bien aimé dans la cause de ce ciment, qui peut le faire reculer bien aimé dans le Seigneur? Il ne recule jamais. Il s'avance toujours. Il est un héros. Quand il s'avance bien aimé, c'est pour remporter la victoire. Alléluia. Tika victoire épée Samelayo. Victoire épée Samelayo. Victoire épée Samelayo. Que la victoire te soit donnée. Que la victoire te soit donnée. Que l'œuvre de la croix crie sur toi. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Mosunyako kamwa. Azo batela ba oba banga ka kombo na ye. Tika nzambe batela yo batela libota na yo. Tika nzambe kanisa o bien aimé. Et pas yo kanisa o komi na suka ezala suka te. Ezala suka te. Nzamba lingite yo koma na suka bien aimé. Po te suka no eza royaume na ye. So koti na royaume na ye, nde ozwi kimia bien aimé. Mais comme tu es encore vivant sur la terre, Dieu ne veut pas que tu arrives dans ta fin bien aimé. Tu n'es pas arrivé à la fin. Non. Là où tu penses que c'est la fin, l'Éternel te dit, c'est le commencement. C'est le commencement. C'est le commencement, c'est le commencement, c'est le commencement, c'est le commencement, bien-aimé. Même si 20 ans de mariage n'a pas d'enfant, c'est le commencement, bien-aimé. Ce n'est que le commencement. Kobange le côté, 5 ans dans le mariage sans enfant, ce n'est que le commencement, bien-aimé. Nzambe abanda ke pa yo ya lingi. Nzambe abanda ka bien-aimé, et pas motema ne sepeli abanda. Soki abandi muta opekisa ye, azate. Tango abandaki na ane. Ana komi ko bota bibota bota asituka boze meseye asituka boze meseye asituka boze meseye azo comprendre te mais moi na ye ya liboso Samuel atiki histoire na mokili bien aimé dans le Seigneur. Ah nzambe Samuel akota na temple azalaki na lévité azalaki lévité bien aimé ba levi nde ba bongisa maki na temple po basala misala ba sacrificateur mais Samuel akota na temple asala musala bien aimé dans le Seigneur. Ça c'est la loi de l'Éternel. Eza ba loi moko ezalaka te nzamba azalisi yango. Alors tika ba loi o existaka te na bonzambe nzambe azalisi yango na bomoi na yo na kombo na Yesu Masia esale mabongo au nom puissant de Jésus. Ba loi o existaka te nzamba faire exister yango na vie na yo asala ngweza na vie na yo na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Samuel a kamwa comme sacrificateur na kati ya temple. Prophète lisusu bien aimé bazo kamwa Ephraim moko boye akoti na kati ya temple azo sala pe ba service bien aimé comme c'est la loi de l'Éternel, comme c'est la volonté de l'Éternel, et pe samela yo et sala mela yo
Na kombo na Yesu Masia. Tout ce qui était impossible dans ta vie devient maintenant possible. La possibilité de Dieu et ça la vie na yo. La possibilité de Dieu commence à se manifester maintenant au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, je le déclare. Je le déclare, je le déclare au nom de Jésus-Christ en tant que sacrificateur de l'Éternel. Alléluia. Celui qui représente le peuple devant Dieu. Oh Seigneur, je viens devant ta face pour te présenter ce peuple, mon Dieu, mon roi. Ce peuple qui a tant besoin de toi, Seigneur. C'est ton peuple, Seigneur, acquis par le sang de Jésus, le sang de Dieu. Parce que Jésus était sorti en Dieu. Il est venu avec le sang de Dieu sur la terre. Il a répandu le sang de Dieu sur la terre pour nous racheter. C'est ça la rédemption, bien-aimé dans le Seigneur. Il a répandu le sang de Dieu sur la terre. Le sang qui est sans péché. Ah, esopana na libota na yo na kombo na Yesu Masia makila ya nzambe bien aimé tikala bisayo Israël azui makila nyama ebikisi bango na vie ebongo yo zui makila ya nzambe. Imagine-toi le sang de Jésus, le sang de Dieu et le sang des animaux qui est le plus fort. Voilà pourquoi Jean avait compris. Jean avait dit voici l'agneau de Dieu, celui qui ôte les péchés du monde. Il ne vient pas pour couvrir les péchés, mais il est venu pour ôter les péchés, pour enlever les péchés, anéantir la force du péché, afin que nous soyons sauvés. Les chemins perdus, bien-aimés, nous sommes retrouvés dans les chemins pour aller vers le royaume de Dieu. Tika geti alola efongwama. Tika porte alola efongwamela yo. Ba porte nyosho alola ya nord, ya sud, ya est, ya ouest. Efongwama pona vina yo. Efongwama pona libota na yo. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Efongwama. Poussana les sous bien-aimés. Poussana sous les besoins nzambe. Le bakolo na poussani. Nzambe. Na poussani ba porte fongwama. Na poussani ba porte fongwama. To kota na nkembo na yo. To mona nkembo na yo. Na poussani nzambe. To poussani pai na yo. To poussani pai na yo Yesu. Hallelujah. To poussa n'est pas encore na biso. To poussa n'est pas encore na bomoi. To poussa n'est pas nzambe na bolingo. To poussa n'est pas nzambo alinga kakaka. Aboya kate. Ah, bien aimé. Na mona te moto masumo e pa na ye abengana bi na moni masumo le kebele. Longwa na mono pembe na ngati. Te bien aimé. Ayambaka bato nyonso. Alors venez à moi. Vous tous qui êtes fatigués et chargés. Et je vous donnerai du repos. Il a besoin de te changer, bien-aimé. Approche-toi de lui. Et il s'approchera de toi. Approche-toi, bien-aimé. Afongola ki maboko nekulus. Alléluia. Il est notre Dieu, bien-aimé. Il est le roi des rois. Approchez-vous de moi. Et je m'approcherai de vous, dit l'Éternel. Approchez-vous de moi. Et je m'approcherai de vous, dit l'Éternel. Approchez-vous de moi, et je m'approcherai de vous, dit l'Éternel. Il est le roi des rois, il est le tout-puissant des puissants. Le Saint d'Israël, le Saint de ta vie, le Saint de ma vie. Il est mort sur la croix pour nous sauver, bien-aimés. Alléluia. Azanzambe nanguya. Abongwani tepe akobongwana te. Bo santu na ile ki bo santu nyonso. Talatina yozo kumisaka nzambe. Na niyo kumisa sko nzambe banda ko kumisa ye pona bolamu nyonso asali na vie na yo ndenga yo ki prière no na butu ya lelo banda ko kumisa ye banda ko tombola ye lobela ye maloba nyonso ngi koloba tombola lolenge ngo tombola ye benga na kombo ni ko benga ye soki oko adorer soki oko louer eza la volonté na yo bien-aimé so pas moteme pa nzambe tali sai combien tu l'aimes tali sai combien ozana posa na ye ozana nzala ya nzambe nzamba se manifester banda ko bonde na kombo na Yesu banda ko bonde na kombo na Yesu banda ko bonde na kombo na Yesu. Alléluia. Jésus le roi des rois. On kono na ngai. Oh Jésus éternel notre Dieu,
papa na tomboli kombo na yo, papa na tomboli bosantu na yo, oza nzambe likolo na nyonso, nzambe na lola, nzambe na bolingo nyonso, nzambe na makasi nyonso, papa nanga merci, papa nanga merci, na bengio Jehova Jireh, na bengio Jehova Nissi, na bengio Jehova Shama, na bengio Sabaote, na bengio El Gibor, na bengio El Shaddai, na bengio El Elyon, nzambe na ngai, mosantu monene lokola yo, na bengio Emmanuel, na bengio Dieu puissant, Père éternel, prince de la paix, admirable, conseiller, ezali kaka yo nzambe, bosantu neleki bosantu nyonso, bonzambe neleki bonzambe nyonso, otombo ma Yesu, otombo ma Yesu na ngai, otombo makolo na nkembo, okuma malikolo na nyonso, na bonzambe na yo, na bosantu na yo, na boyenge beni na yo nzambe, tika biso to pambola yo, tika biso to kumisa yo nzambe, oleki nyonso éternel notre Dieu, alléluia Jésus, nana zalo kola yo nkolo na nkembo, nana lekio na nguya nzambe na ngai, nzambe na bomo, nzambe na makasi nyonso, eliki ya basantu nyonso papa, ezali yo Yesu Masia, yango na tomboli yo nkolo, yango na kumisi yo nzambe, oleki nyonso kolo na nkembo, oleki nyonso nzambe na bolingo, oleki nyonso nzambe na nguya nyonso, eliki ya mitema na biso, makasi ya bomo na biso nzambe, epai na okimi ezali, epai na yo esengo ezali, epai na onde nyonso ekokisami, éternel Dieu de gloire, éternel Dieu puissant, le créateur du ciel et la terre, nzambe na ngai, nzambe na lola, nzambe na bomo, nzambe na makasi nyonso, eliki ya mitema na biso, esengo ya bomo na biso, nzambo aleki likolo na nyonso, oh El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai c'est toi Jésus, tikana pambola yo, tikana tombola yo, tikana kumisa yo, le roi des rois, le tout-puissant des puissants, le créateur du ciel et la terre, mon continent nguya nyonso, mon bateli malamu, et c'est moi mitema na biso, gloire à toi Jésus, gloire à toi Jésus, gloire à toi Jésus, gloire à toi le puissant des puissants, gloire à toi Jésus, alléluia Seigneur, yonde nzambe, otonda na nguya, otonda na makasi nyonso, eliki na biso, kimia na biso ezali yo nzambe, esengo na biso ezali yo nzambe, tika totombola kaka yo, tika tokumisa kaka yo, oza malamu nzambe, oza malamu nzambe, oleki likolo na nyonso, yawe kumama na yo, yawe sanjolama na yo, mobateli malamu, mosungi malamu, ezali yo kolo na nkembo, ezali yo nzambe na nguya, tika na neto na yo, tika na tombola yo, tika na lobela yo nzambe, nana kokani na yo Yesu, nana kokani na yo, na tomboli misu na nge pai na yo nzambe, mosantu mosantu mosantu, o aleki yo azali te, mosantu mosantu mosantu, kumama likolo na nyonso, mosantu mosantu mosantu, ozelika pe kimia na biso, na kombo na Yesu, alléluia Jésus, gloire à toi éternel notre Dieu, tu es l'incomparable Seigneur, le tout-puissant des puissants, nzambe na biso, mobateli malamu, mosungi malamu, na tomboli yo nzambe, na tomboli yo nzambe na ngai, kumama Yesu Masia, sanjolama Yesu Masia, mobateli ya bomoi na ngai, esengo motema na ngai, kimi ya bomoi na ngai ezali yo nzambe, na pamboli okolo na nkembo, na pamboli yo nzambe na bomoi, eliki ya motema na ngai, ezali yo papa na lola, ezali yo esengo motema na ngai, sois le sois béni mon créateur, sois le sois béni mon Dieu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, alléluia, gloire à l'agneau de Dieu, gloire au Seigneur des Seigneurs, atomba malikolo na nyonso, akuma malikolo na nyonso, alléluia, tu es Dieu, tu ne changes pas, tu es Dieu, tu ne changes pas, le même hier, aujourd'hui, éternellement, na kombo na Yesu, alléluia Jésus, gloire à toi Seigneur notre Dieu, gloire à toi Seigneur notre Dieu, alléluia, amen, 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 et gloire au Seigneur, azan zamba bongwani bien-aimé, siko ozobondela kotika libota no mumbala maboko ya nzambe, ozobondela mpona tina libota na yo, ozoyebisa nzambe akamba libota na yo, ozoyebisa nzambe asunga libota na yo, ozoyebisa nzambe abatela libota na yo bien-aimé, eloko moko te ya mabe etelema liboso ya libota na yo, protection ya nzambe elata libota na yo, tu vas prier pour ta famille afin que la main de Dieu puisse protéger ta famille, toute ta famille bien-aimée dans le Seigneur, même ta belle famille, bondela pona bango, ete nzamba sunga bango, tozo poussa na vers la fin de l'année, nzamba ba do protéger mabota na biso, totika bango na loboko ya nzambe, bazinga ma la puissance en nzambe. Prions au nom de Jésus-Christ. Alléluia.
Mosungi malamu mobateli malamu nzambe. Nana zalo kola yo éternel notre Dieu. Nana lekyo na nguya nzambe na ngai. Makasi ya basantu, makasi ya baenge bene nzambe. Na tomboli bo santu na yo nzambe. Na tikili botala nga na salo boko na yo. Éternel notre Dieu, je recommande mon foyer, Seigneur notre Dieu. Et nzambe, ma femme et les enfants, entre tes saintes mains, mon Dieu, mon roi. Je recommande toute ma famille entre tes saintes mains. Ma belle famille entre tes saintes mains, mon Dieu. Seigneur, que la protection divine soit sur eux, mon Dieu, mon roi. Que la protection, nzambe. Oh, où pas non, c'est notre Dieu. Et va combattre la libota mobimba. Et sunga bana la biso. Et sunga mabota la biso. Bande konyo soit JKM. Bande konyo soit conférence. Nzambe le beau konyo zipa ma famille na bango. Bazo protection na yo. Monguna mona bango te nzambe. Protection na yo, c'est notre Dieu. Et là, tamabota nyonso. Nguya na yo nzambe. Et là, tamabota nyonso. Puissance na yo nzambe. Et là, tamabota nyonso, éternel notre Dieu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Christo. Et nzambe. Protège nos familles, Seigneur. Protège nos familles, éternel notre Dieu. Que nos familles soient protégées par toi, Seigneur. Alléluia, Jésus. Le maître de la paix. Le maître de l'univers. Le roi des rois. Les créateurs du ciel et de la terre. Oza nzambe. Oza nzambe obongwanite. Oza nzambe likolo na nyonso. Yahweh kumama na yo. Yahweh sanjolama na yo. Oza makasi na biso nzambe. Eliki abomo na biso éternel notre Dieu. Nzambe na pamboli yo. Nzambe na tomboli yo. Nzambe na kumisi yo. Oza esengo pona biso. Oza kimia pona biso. Oza malamu pona biso. Nzambe na pamboli yo. Nzambe na pamboli yo Yesu Masia. Na tomboli bo santu na yo. Na tomboli bo nzambe na yo. Merci pour nous protéger ma bota na biso. Ma famille na biso, ma foyer na biso. Batela bango nzambe. Danger nyonso. Combat nyonso a ténèbres. Ezala mosika na bango. Na kombo na Yesu Christo. Alléluia Jésus. Jésus le roi des rois. Jésus le tout-puissant. Le créateur du ciel et la terre. Osamo santo nzambe. Okuma mana yo papa. Osanjo maliko na nyonso. Na kombo na Yesu Christo. Batela bana na biso. Protéger bana na biso. Danger mon côté zo bango. Mais bana bazala protéger pa ina yo. Merci nzambe. Merci nzambe. Merci nzambe mo bateli malam. Na kombo na Yesu. Alléluia. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur, Azan Nzambe abongwanite. Tozo bondi la pona bana social. Totika na maboko ya Nzambe. Pendant que nan tozo résultat te bien aimé. To kangami loko na biso te. To continue ko beta porte à lola. Kino Nzamba ko yoka biso abimisa bano epai bazali. Nzamba sala grâce bien aimé. Alanda bano epai bazali. Libota o ezwa kimia. Base pele pe ba pambola Nzambe. Mais bien aimé dans le Seigneur. Nzamba te de ma paix à sala. Tozo bondi la pona ndeko en Afrique na prison. Ndeko mama tozana na kati ya ligne bien aimé. To sangana kane na ligne o butu pe moi. Mobali na ke na Afrique ba ke okanga ekuna. Tozo bondi la Nzambe pour la libération sans condition ya mobali na ye. Azonga na kimia nyonso le kamalamu. Aza na bonne santé. Basala eloko moko te ya mabe. Nzamba protéger ye contre ba danger nyonso. Nzamba batela ye kino ya kozonga. Mais tozobondi la pona bana nyonso. O bazana problème ya santé. Nanu ba makambo na komi normal te. Koloba, koyoka, komona, makambo belé, retard ya connaissance. Kozanga kotambola. Nyonso to bondi le pa Nzambe. Tozo prier bien aimé dans le Seigneur. Ete Nzambe na biso oya mawa. Asala mawa na ye. Ete ba famille na biso. Totatola Nzambe. Tobondi na kombo na Yesu. Éternel notre Dieu. Merci Nzambe. Papa na bolamu na yo. Merci Nzambe pour na bolingo na yo. Yesu na ngai. Oza Nzambe papa na kembo. Papa na tombo lio Nzambe. Na tiki bande konoso na maboko na yo. Polo bano na biso. O bazana social. Nzambe to tiki bana sia loboko na yo. Yawe na bibele telema. Nzambe na ngai telema kolo na kembo. Nzambe na ngai telema éternel notre Dieu. Pona bana na biso nyonso. E Nzambe. Baba na problème koloba. Baba zana problème kotambola. Problème koyoka. Problème ya mémoire Nzambe. E Nzambe na lola. Fongola mémoire ya bana na biso. Yawe zongi sa nyonso normal. Éternel notre Dieu. Nyonso zonga normal mon Dieu. Na kombo na Yesu Masia. Nzambe ndeko na biso na prison en Afrique. To bonde le pain c'est notre Dieu. Yawe sala ete abima. Yawe sala ete abima. Azonga kuta libota na ye. Azala en bonne santé mon Dieu mon roi. La Bible me dit même si vous buvez quelques breuvages mortels, il ne vous fera rien du mal. Nzambe na lola. Et l'autre nous sommes bien encore pesa ye. Et ça le fait mon côté na vie na ye.
azala bonne santé azonga na kimia nzambe na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Masia nzambo zamone no zabolingo nzambe na tomboli kombo na yo nzambe na tomboli bosantu na yo oza malamu c'est notre Dieu yawe kumama na yo yawe sanjula na yo yawe netula na yo mokonzi ya basantu mokonzi ya bakonzi eliki ya mitema na biso nzambe na ngai ezali au Père éternel na tomboli kombo na yo nzambe na tomboli bosantu na yo Yesu Masia oza nzambe Yesu Masia oza nzambe na pamboli okolo na ngai na tomboli mosantu basantu pona kopesa solution na bana bazana social kopesa solution na bana bana problème kolobato ya santé kopesa solution na ndeko aza na prison kopesa solution na retard ya connaissance nzambe na nga telema nzambe na nga telema totato lelonga na yo totato la kombo na yo oza mosantu ya basantu ezali yo nzambe topambolo Yesu Masia okuma mosanjo na nzambe na ngai na kombo na Yesu Kristo oza makasi na biso nzambe na ngai papa telema papa telema na kombo na Yesu Masia mosantu ya basantu mobate na nguya nyonso mosunga mitema na biso nzambe na lola papa merci papa merci oza nzambe na biso okuma maliko na nyonso yawe osanjola mana yo onetola mana c'est notre Dieu alléluia Jésus oza nzambe papa kuma masanjola likolo na nyonso nzambe na ngai oza malamu kolo na ngai topamboli Yesu na kombo na Yesu alléluia amen kolo akuma maliko na nyonso bien-aimé aza nzambe aza malamu abongwani tiende kona ngai nzambe na biso asalaka biso bolamu ntango nyonso nzambe wa mimuntamaka ntango nyonso na kati ya bongo na biso kombo na ye ekumama au-dessus de tous les noms aza nzambe abongwani te bien-aimé mokolo moko te abongwana ntango nzambe azopesa biso makasi bien-aimé dans le Seigneur toyeba kozala mpe makasi na prière koluka nzambe mpo nzambe oyo asunga biso bien-aimé masolo na biso ezaka na kati ya prière elongo na nzambe dialogue na biso c'est ça la prière ntango tozobondela Dieu est content bien-aimé il nous exauce éternel aza nzambe akokisaka o biso tosengaki epa na ye asalaka biso bolamu bien-aimé peut-être bolamu wana mutu moko takoki kosalela yango soki ka ye moko nzambe asali yango te tala ntina mitema na biso eza ntango nyonso na esengo na bolamu ya nzambe oyo aza kosemanifeste na kati ya bomoi na biso nalingi totanga Jérémie 29 verset 12 à 13 même ntina 14 Jérémie 29 12 à 14 bakomi lobi na biso boye vous m'invoquerez et vous partirez vous me prierez et je vous exaucerai vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Je me laisserai trouver par vous, dit l'Éternel, et je ramènerai vos captifs et je vous rassemblerai de toutes les nations et de tous les lieux où je vous ai chassés, dit l'Éternel, et je vous ramènerai dans les lieux d'où je vous ai fait aller en captivité. Maman Jakitanga Joanina. Suka wana mama. Mama suka na wana. Ah, soki boluki ngai, bokomona ngai, pe na komi moni sama epai na bino. Bien aimé, tout ce que nous sommes en train de faire, tozo salaka te makambo ele kala mopepete. Mais nous voulons que makambo to luba. Ezala lokola ba caché na tro na nzambe. Ezo beta ma ba caché pa ezo tikala. Nzambe pe a vérifier ka bekriti parce que yemo kwa za liloba. A vérifier ka bekriti ne atalaka. Ya solo makambo to luba. Ezato ezate. Aza nzamba yebi na ye. Mais akotala ngo pona ko lakisa biso ke maloba oyo aloba yango ko salama yango ko tsama na ba vina biso. Alobi na biso nini? Abi boko luka ngai pe na komi moni sama. Boko bondela pe na koyanola bino.
Regarde un peu la bonté de l'Éternel. Muto moko muto masumu ayika kafuka minzambe na comprendre masumu na ngalimbisanga mbala moko ayokelie mbala moko alimbisiye. Tala bolingo nzambe, tala bolingo nzambe. Abi vous m'invoquerez et vous me prierez et je vous exaucerai. C'est-à-dire à tout moment to bonde la nzambe. Nzamba zo yokabiso. Abi to okende ko kenda ngola kisinini. To koza la kate banda tongo to banda ko bonde la tibu tuté. To bonde li na temps na biso réel, to silisi wana, to bandi pe ko tala makambo susu. Et le temps to tala makambo susu nzambe abandi ko traiter makambo biso to senga ke na prière. Abando tala eloko moko moko, azoluki eloko moko moko to sala besoin nini? Eloko ni zotu nsamite mana biso, eloko ni monguna yibaki biso, o fa boto lango azonse la biso, nzamba ko mo traiter ba dossier na biso papa, omona ka lipambole ye. Na sepela na ndeko mo ayemba nzembo. Alobi tango na senga kiyo na nkuku. Metango pambolinga ekomi public batos ba moni yango. Mais bien aimé, c'est une grande bénédiction. C'est une grande bénédiction. Ma pambola nzambe eyaka na lolenge wana. Abi vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Boko lukanga pe boko mona ngai, soki boko lukanga na motema moko, na motema mobimba, ngai nzambe, na komi monisa me pa na bino. Siko mutoko se demander la question, comment un Dieu qui est invisible akoki koluka ami monisa na kati ya bongo na bato? C'est l'accomplissement de ta parole. Tango parole ko kisama na vie na yo, c'est-à-dire nzambe ami monisami na eloko yo sengaki ye. Siko nzambe ami monisami akokisi yango na vie na yo. Et quand la chose est accomplie dans ta vie, gloire aux hommes pas na. Et pas nzambe. Nzambe mto gloire bien aimé. Yango lobi akabola ka gloire na ye na motote. Il ne partage sa gloire à personne. Il est Dieu. Ce qui est réservé pour Dieu est pour Dieu. Et ce qui est réservé pour les hommes est pour les hommes. Biso to na part na biso, nzambe za na part na ye. Soki ange. Tango la kisa ki Jean vision na île de Patmos. Soki ange kutu. Jean linya fuka melaye. Apekisi Jean lobi te, komekate, ngape naza mutu ya musala lokola yo. Ange oazala ka pembe na nzambe à tout moment, aboyi gloire à nzambe ba pesa yango. Il y a plus forte raison ngana yo bien aimé. Gloire à nzambe za nzambe. Tala makomi ndenge lobi na biso. Moïse parlait avec Dieu face à face. Mais Paul a yé koloba nini. Alors Moïse parlait avec l'ange de l'Éternel. C'est là où est accomplie la parole de Jésus. Personne n'a jamais vu Dieu. Si ce n'est que celui qui est sorti de Dieu. Bien aimé, Bible est copiée à Moutuli Boma, au Super Liboma, au Tiki Makamboke, mais Liboma Mosko Yabonzambe, pour aimer la vie éternelle. Comment expliquer Nzambe Aoloba, je pense à Zeko Solanani. A Solanan de Komoko Alobine ke, parmi Bana Israël, Alobina Banga Alobine. Abi, ba prophète Moussou Solana, ba on a ba noto, na ba vision, ainsi de suite. Mais Moïse, mon serviteur, Nazolo Banae face à face. Nao Solane face à face. Mais comment Moutuloko na Paul a Kolobanabiso que Moïse ne parlait pas avec Dieu, mais Moïse parlait avec l'ange de l'Éternel. Mais bien aimé, les hommes à somo. Yangosko Yemoko Jésus le grand prêtre. Alors, personne n'a vu Dieu. Si ce n'est que celui qui est sorti de Dieu qui le fait connaître. Donc, quand Moutou a bini na katia nzambe, ne Moutou a yebi nzambe. Donc, Moutou a yebi ye azate. Yango moni ba disciple bazo telinga na koloba loba yoza Eli yoza soki nani atuni bango bongo ba o ba loba libanda ngana za ba pesi ba réponse bongo bino bolobinga na za nani moko lobi tie le Christ et le wende de Dieu aipsa biko epsa mutute bomba secret muso atuni lobi montre-nous le Père et cela nous suffit atale boyo kina mawa abi depuis que je suis avec vous Philippe. Vous ne me connaissez pas encore. Je vous ai dit que celui qui m'a vu a vu le Père. Pourquoi me demande-t-il, montre-nous le Père? Bien-aimé, ce sont des choses terribles.
yango siko amimoni sa makanabiso na kati ya accomplissement de sa parole. Pendant que sa parole s'accomplisse dans nos vies, il se fait voir qu'il est notre Dieu. Toni Maye, il est notre Dieu. Amimoni Samaka. Si vous me cherchez de tout votre cœur, je me laisserai trouver par vous, dit l'Éternel. Après, pour conclure à l'objet, vous me chercherez à lui et je me laisserai trouver par vous, dit l'Éternel. Nakomi moni samakati na bino elobi Yahweh pe biloko na bino oyo ekendaki na boumbu na ko récupérer yango na kozongisa bino sali biloko nyonso tosenga nzambe o mabota o musala o libala o mukanda o bonne santé akozwa ngo nyonso esika bayibaki yango akozongisa biso akopesa biso poto témoigner ete réellement il est notre Dieu. Bien-aimé, mabondele zo bondela kokanisa te eza lokola ma ezo sopa na mukongo ali batate eza makambo oyo ezo kende kobeta ba caché na lola ezo tikana na lola ezo sala na lola ezo monisa na lola. Bien-aimé, lobi na lobaki likambo tikana répéter ngo lisusu ndenge nzamba la kisangai ke ba prière to salaka eza escalier tozo mata. Donc je me retrouvais déjà dans la kati ya mapata na okende so na mituni question na combien ndenge nini balobi na nga ba prière bo sala na mokili yango nde matsaka bino na lola. Bien-aimé, Bible lobi nous sommes dans le monde mais nous ne sommes pas de ce monde. C'est-à-dire ba prière au tozo sala nous sommes en train de monter chaque jour tozo mata. Deuxième meloko ninza mata sangai na utaki Manchester na mariage ande komo na Manchester na ye butu na conduire voiture na komi une église na sud na lodi na bango bandeko na uti musika peut-être bomona nga na onimba bomi tumisamate po naza fatigué na komi kutunda kuteme na lekimba mon église. Bien-aimé, ba sacrifice a boy bongo nzambe lola nzambe la ngai mama ese tokota lola mama kobanga te tozo kende tokota mama oyoki tokota porte da ofungwama nzamba zolo gloire au Seigneur. Bien-aimé, na fatigue wana na uti na Manchester na ye na koti na église et puis na komi mutu aliboso s'il vous plaît na vandi ta okitse bandi na somnoleka mwa muke. Mais bien-aimé, na mona ange a koti na église na 15h juste parce que kitse zo na 15h juste ti na 17h ange a kota na église na wana o kitse bandaka a koti na ba présent c'est-à-dire ba cadeau mwa zana maboko na elemwa bénédiction a pesika ka bateau bazalaki à l'air na kat église. Donc tant oiseau silisango pas même une seconde l'air azo bima même muto azo kota na porte azali susu na droit li pamboli wana te abimi na ngwa kenango et tant ya bimi akei na moni ange moko atika na kat église a telemi côté à chair azotala ndenge modérateur asala service modérateur asala service à silisi moté ipe amati na mimoni ne na mati na tei na silisi tango to clôturer prière. Voilà pourquoi na senga bandeko même aucune convention même na kat église na bino avant obima na église okende il faut oser la pena passer à lobby nzambe apambola bino kiti na biso esuki awa wana nde obimi okei. Bien-aimé, il y a encore une autre bénédiction de la fin soki ozangi yango omibimeli avant tango mosala nzamba kolobaki nzamba pambola bino mapambolo le ba opesa ngo batu yo oyo bimaki avant moyo zango lisusu ezate. Donc voilà pourquoi ba principe na ngezaka même na kena convention na kobimati l'air ba aussi ça balobi ke kinte sili awa nzamba pambola bino c'est alors que na bimaka na zongi. Mais bien aimé dans le Seigneur ange wana tika ki église tango tolobika ke nzambe pambola bino na ba offrande na ba dîme na service nyoso ndenge lekaki azui rapport wana na papier amati nango likolo apesi mutu mo avanda na kiti na moni mutu wana bendi penda tiroir bakoma Jesus the King Ministry abendi tiroir wana bapesi dossier na biso église ya dimanche wana atiango na tiroir akangi vision esili vision esalenga pas même une minute tango na moni yango na silisi na yebisi bandeko na kati église je pense que bandeko bayebi yango. Bien aimé, même kokende l'église à l'heure il y a une grande bénédiction. Bandeko mingi tozo négliger kokende église à l'heure kaka te na kende pembe na kotea na kende l'air adoration na kende l'air louange. Bien aimé, nzamba za na posa na yo du début jusqu'à la fin du culte to sala makasi to zalaka à l'heure na église
Tout ça, la makasi bien aimé dans le Seigneur. Et ça, les pamboli. Moutumoto qui n'a msala mokili, abandara 10h, yazo comme 11h, 12h. Naranisi 2 fois 3 fois ba bengana yo, musale sili. Mais nzambo ya mawazo tiki le temps, meka ko soigner temps wana, et vous aurez une grande bénédiction. Bien aimé, et ça va un message pour nous lendi sabiso. Et ça va un message pour nous pousser sur la présence en Zambé. Et ça va un message pour permettre biso, to yeba nzambo tozo salela, azana ni bien aimé. Makamno so to sala. Et ça a pambate. Dernièrement, maman Esther a mon qui moko. Tozo peut s'offrande dans l'église. Tant aussi qu'on peut s'offrande à moni penza, panier oya offrande. Ange a memi original. Yaba offrande to chaki. Ake nango. Oyo biso to sikala nombo en église on a bien aimé. Et comme yolo mususu. Donc voilà photocopie. Original et kendaka. Bien aimé dans le Seigneur. Offrande na yo, dîme na yo. Et kendaka na likolo pa nzambe. O etika la kande za ba photocopie on kola lobi que voilà dans la maison de l'Éternel qu'il ne manque de rien pour na kosunga misa l'église kosunga basala nzambe tout ça. Donc c'est ça bien aimé kozanga te kosala kayango, c'est une grande bénédiction et nzamba lola a opambola biso. Amen amen. Ah kola pambola na moni Kamoni sœur nanga msoa combien abi, je serai toujours à l'heure et je sortirai à l'heure. Zamba pambolo maman Nicole Boutungu na France kola mona yo, lokolo su décision wana et salama kaka pe bongo na kombo na Yesu ndeko msoa bi biso pe tokokota maman Monica kola pambola yo tokokota lola ezamboka na biso pa nzambe abongiseli biso nyonso bien aimé voilà nzamba zo lokumu est-ce que tokubeti na Yesu soma boko na milolo po abongi na ngweza ya ye. Gloire au Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Gloire à la vie de Dieu. Gloire au Seigneur Jésus. Akuma malikolo na nyonso. Azan Zambé, abongwalite. Mais bien aimé, voilà. Oyo nzamba bongisa so na poko alelo yango wana. Na yebi ba cinéma na biso ezali tozo bongisa kaka. Nyonso za pona gloire à Nzambe. To pesa ba cinéma malamu. Oyo ko pambola bino. Et naza déjà ko pesa biso déjà que tozo zongela enseignement tozo sala ba couple na mama Esther. To bando sala ngo siko awa à partir de vendredi prochain. Un moment. Vendredi prochain, il y a l'obité, mais vendredi prochain, sur l'expérience d'un couple. To pesa ba message wana pona ko sunga ba couple na biso, nzamba sunga bino makambo so za malamu. Tozana posa ete ba mariage ezwa succès et réussir kende liboso nzamba lola akumisa madon tozongela ngo 22h à 23h chaque vendredi. Donc à partir de vendredi prochain to démarrons déjà et le mona maman Esther tozala ensemble to pesa enseignement on a besoin de connecter toujours nzamba na lola akopambola biso. Voilà, gloire soit à notre Dieu. Maman Esther, vous avez un mot? Gloire au Seigneur Jésus. Tout bon de la prière applaudir na kombo na Yesu. Nzambe ya lola kolona nkembo. Topesi yo merci Nzambe. Bolobela kabiso toyoka ka au Seigneur de gloire. Libota oyo bazaya yo. Tika ba pambo mba kembe mosika Nzambe. Tango nyonso baza komikaba escalier na bango ya komata. Nzambe epusa bango susu na pembeni na yo Nzambe. Ba mata lisusu éternel de gloire. Ba komati na ba dimension extraordinaire mon Dieu. Na bozongi na yo to se retrouver directement na paradis poto mona nkembo na yo. Butu ezala malamu. Tongo etane na biso na kimia Nzambe so ozonga te. Yawe tolobaka no tango nyonso. Soki okozonga na butu o Nzambe to mona nkembo na yo. Bandeko ba musika ope ba bandi journée c'est notre Dieu. Pambola bango ete ba kende liboso. Bolamu le zinga bango na kombo na Yesu Masia. To pamboli bo Nzambe na yo. To tomboli bo santu na yo. Elonga ezali ya yo. Okumama osanjolama likolo na nyonso na kombo na Yesu. Kombo epesa victoire elonga nde baso tolobi. Amen, amen, amen. Acclamons Jésus le roi des rois. Akuma manzambe na bomo anetolama mosantu ya lola oya bongena lokumu abongena nkembo nzambe ya lola apambola bino butu malamu tokutani bongo lobi na tongo. Bye bye bye. Merci mingi. Amen, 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 amen. Tuyambia wana kombo na Yesu. Kola pambola bino na ba nyonso bokoti lelo nzamba pambola bino nyonso. Gloire au Seigneur. Merci beaucoup. Bye bye. Bye.
Yes. Olobi maman na qui bien te? Merci à Verset. Et topé si Jérémie 29, 12 à 14. Merci maman Zampambolayo. Merci beaucoup. Bolani na kimia tokutani lobi na tongo par la grâce de Jésus-Christ. Bye bye bye. Gloire au Seigneur Jésus. Amen, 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 amen. Good night, everyone. Allô? bato baza na mituka na bango pe biloko na bango baza na posa ya silence mai nakangami na yo po ete yo nde oza na maloba na bomoi kangolanga ye kangolanga ye kangolanga ye kangolanga ye papa epai na yo Israeli aza na kati na Babylone miso na italaki esika Yerusalemu ezalaki naza na mabele kasi naza wa mabele te banguna na ngai baza na posa komona suka na ngai banguna na ngai Nzambe baza na posa komona suka na ngai soki nakolunga soki mpe nakobebisama nazala oyo banguna bakanisi te nazala oyo yozali kokanisela ngai nazala oyo banguna bakanisi te papa oh papa oh papa ya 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 baini banga ye bazana posa komona ebembe na ngai banguna na Nzambe bazana posa komona ebembe na ngai soki nakolonga soki mpe nakokweisama nazala oyo bango bakanisi te nazala oyo yolobi na liloba ete nga nde nazali mokokisi ya liloba eza yo natanie kuluswe nande yopesa baklistu elonga ape nazali leki na yo nasimbi na ngai elonga yo noza na maloba na bomoi nakende lisusu wapi nde papa na ngai
liboso na ngai mpe na banguna na ngai yango ntango etondaki meke asimaki lindanda betaki nzembo masanjo ngai mpe na widya lelo nasengi otyamesa liboso ya banguna na ngai ntango ekotonda batatola ete naza basolo bakota na Yesu intere na yo ye longisanga ye longisanga ye longisanga ye longisanga ye nasimbili ndanda ye na beti pe na leli longisanga nzambe na nkembo mesali bosola ngai mpe na banguna na ngai yango ntango etondaki meke asimbaki lindanda betaki nzembo masanjo ngai mpe moyebi ya lelo nasengi otyamesa liboso ya banguna na ngai otango ekotonda batatola ete nazanza masolo bakota na Yesu intere na yo ye yo nzambe na ngai elinga na ngai elonga na ngai Yesu bikamwa na ngai nasimili na ngai na beti pe na leli longisanga yawe Seigneur, tu es l'éternel, mon bon berger. Oui, j'ai dit à toi, Seigneur, tu es l'éternel, mon bon berger. Ngai nasengi bokeseni na bomoina nyoso. Oya wekeseni sangai na batolina nyoso. Oya wekeseni sangai na bangona na Yesu yo. Aye mete lokola bashingi ngai mapinga na yo peshingi bango e. Oya wekeseni sangai na bilenge yekeke oyo. Weke Dawida kwisa enambe goyeta zalakina. Wetene keke oyo enambe goyeta sengeli pe akwea. Yo mosikoli na ngai elobi Biblia yo kelemaka na suka.